Toyebaki to retourner stade. Pourquoi eza stade de martyr? Donc eza place bagta tout ezalaki te. Toyaki sur na boulot na biso, na ndenge topréparaki concert yango, toyaki sur, toyebaki ke bord etonda nango. Mais sauf que na ndenge tokutelaki bato, na ndenge biso tobanda imaginer, donc débordement esalamaki. Totikali komona corps te to akufi, toye komona yango après. Donc betaki samedi de dimanche nde baolakisa biso bibembe moko boye na mosusu, bazwi yango kaka na hôpital, abelaki nde malaria, akufaki. Baye babimisi yango, akufaki na stade. Jusque là enquête ezosi. Moto aza mal organisé, sikoyo kotisa biso eza Moto aza mal organisé? Ouais, c'est aza mal organisé, parce que même imkan ozoloba, bayeba ye koteke ye ya kobeta jour wana. Bato babi bino bofinance mpo selo abeta na yimika to atyela bino libaya. Soki tongaki tofinance na tonga, totyango ta parking. Azalaki na problème, asilisaki na dossier na ye te na leta po aluwaki na oyimika te, akobeta ndenge ata yo, ata vous-même. Est ce que wana ozo Nga nayebaki akobeta te, ando asala bacomédie na ye. Kauti poto, aye abeta te? Oui, afuti kaka billet ti, afuti kaka billet, abeti tour na Kin, aotala famille. Selo yango bangisa bino? Jamais. Tokebeta na Lwanda na stade lisusu, alanda biso, ya tia ata babenga yango Atlantique. Atlantico. So concert ebetamaki, abeta ou pas, ça nous regarde pas. Essentiel, concert ebetamaki. Na concert na biso déjà elekaki, stade mpe etikali kuna, toke na Monteza. Oyo aza na besoin akende, aza guide to apesi bato bajeune to batikali esprit na miniti oyo. Bato to batikali bango moko raisonne mpe anga biso mpe tokotongisa. Donc c'est-à-dire apesi bato espoir. Donc il faut pas espoir de la jeunesse. Merci par dans le monde entier, bozolanda biso massivement, vraiment vraiment esalaka biso plaisir na esengo vraiment koyeba ke bozalaka ebele, surtout na baabonné na biso très fidèle, oyo vraiment bapesa confiance na bachaîne na biso toujours. Donc bomesana na biso ka nde bomesanaka na bato ebele ebele, ndenge ezalaka toujours ka. Mpe merci na Kolo Nzambe oyo apesaka souffle de vie, ndenge asalaka na biso toujours oyo ye moko alingi. Merci aussi na cordon na ngai Second Kapanga, pourquoi pas na Jikin Kanangila na biso mpe mbote no yango wana vraiment. Sans oublier, sans plus tarder, toyebi ke concert moko monene ota koleka na mboka na biso oyo eza bongo production ya Victime na basponsor ebele ebele oyo mwana mboka Fally Ipupa alivraki concert na stade de Martyr le 29 octobre, oyo vraiment alobaki akoretourner stade de Martyr. Mpe tomonaki bongo stade de Martyr ezalaki vraiment retourner, parce que babiso tozalaki ma na pelouse wana, na honneur oyo artiste apesaki biso tozala na pelouse. Tozalaki wana, tomonaki baprestation ya bandeko babetaki, balever le rideau, baoyo mpe baprestaki na bainvité mpe surprise oyo Fally mpo babombelaki biso ya bandeko na ye ya Quartier Latin oyo tomonaki su baépoque wana, esalaki biso susu plaisir vraiment. Yango tobaki toluka poulet moko ya Fally Ipupa oyo tosolola na ye vérité, toyeba concert elekaki ndenge nini, toyeba baaccusation oyo bazolobaka Fally Ipupa fo bakanga ye. Est ce que Fally Ipupa bakokanga ye to Fally Ipupa akozala na ye na cause wana ti ya kokanga la police nde peut-être asalaki mosala mabe yango wana? Vraiment, donc toza na poulet moko ya Fally Ipupa awa. Vraiment merci na papa Jean-Marie Kabengele, papa Jean-Marie Kabengele na France. Merci na Bruno Lubi Kambongo ya propre patron, azala se moko Bruno Lubi Kambongo ya propre. Pourquoi pas aussi na papa Guilain Tisol Motema, mama Jolie Kabelo RRGKK, toujours en avant. Oyo déjà na opesa invité na nga déjà mbote déjà na kombo ya Gino, Gino Loswa, Gino Loswa vraiment, oyo déjà na yambi déjà star. Ouais. Bonne santé? Kimia eza, kimia eza, Nzambe aobatela donc. Nzambe aobatela. Ah, surtout concerne elekaki bien, Nzambe aobatela makasi eh. Tembe kaka nde esili. Nzambe soki alingi eloko, Ah ouais. donc ata bajaloux baye ebele, donc bakokweya. Nzambe so alingi eloko, ata bajaloux baye ebele, bakokweya. Bakokweya. Merci. Wana eza invité na biso. Bakwei to bakwei te? Tokolobaka bakwei te, parce que tomoni concert esalamaki. Mais à part wana, santé nanu, makambo eleka ndenge nini? Santé ya orchestre, est ce que orchestre eza na studio ou bien bopemi nanu mpo concert ya monene eutaki koleka? Ouais, à part ça, makambo to eza nango bien. Programme na biso ezocontinue, programme econtinue. Bon, na biso so tokabwani na oyo aka na kendi ai. Ah, donc so tokabwani a ndiai mbamo? Kendi ai, tokocontinue baprogramme na biso ya oyo toza nango. Va bientôt là, bon, je pense que tokoki babraza tournée africaine. Donc voilà, donc oyo elekaki déjà le 29, elekaki, sikoyo tocontinue makambo mosusu. Mais oyo elekaki le 29, ntango Fally Ipupa oyo bino bozalaka na ye, président na bino, abandaki kopromettre bato ke akoretourner stade. Est ce que bino bapoulain na bamusicien na ye bozalaki d'accord nango ou bien mwa badoute ezalaki? Tosolama vérité. Bon, mpona koloba koretourne, toyebaki toretourne stade. Pourquoi eza stade de martyr? Donc eza place bagta. Donc voilà, doute ezalaki te. Toyaki sûr na boulot na biso, na ndenge topréparaki concert yango. Tozalaki sûr, toyebaki bord etonda nango. Mais sauf que na ndenge tokutelaki bato, na ndenge biso tobanda imaginer, donc débordement esalamaki. Débordement oyo lelo, c'est-à-dire? Donc débordement esalamaki, c'est-à-dire ngoloba, donc F'Victeam na patron na biso Aigle Fally Ipupa, toza aimé, bato balingi biso mingi, malgré bacalme, malgré bajaloux, mais public erépondaki présent. Donc c'est-à-dire makambo to elekaki bien. Donc ya loka biso tozalaki sûr à 70, à 80, toyebaki etonda, mais toyomona ekomi mpena ba 100. Ayo tokoti na stade boye, donc même biso mo tozalaki mpe mo émotionné, mais toyebaki ezala bongo. Donc voilà. Toyebaki ezala bongo. Tokoleka mbala moko te sans que tobeti mpe lisolo ya popularité oyo ezalaki na stade. Oyo moko olobi ezalaki 100, bandeko mosusu babekomaki 120 ya bato bazalaki wana. Fally mpo badébordaki, mais komona bandeko oyo lelo batiki biso, bino bozalaki na podium, koyoka sikoyo ke bandeko batiki biso na concert oyo bino bobetaki, ezolobela bino nini? Toyoka déjà message ya Fally Ipupa, ye moko alobaki déjà na message oyo alansaki, mais bino sikoyo bapoulain na ye, elobela bino nini? Botrouve yango normal, bosali carton, bosali succès, ou bien comment? Lokola jusque là, lokola rumeur eza, bato bakufaki na concert. Rumeur eza? Nga nazobenga ngo rumeur parce que na confirme ngo nanu te. Dossier eza na justice, faut tozela justice akata. Dossier eza na justice comment? Bafundi bino? Bafundi baorganisateur, biso te. So totali organisateur eza F'Victeam, bino boza wana. Totie kasi bafundi biso, totya bongo nde yo. Dino loso wana fier nango ya kofunda yango. Donc totya bongo nde yo lobi. Te, nga nde te, nga nalobi te, batomona na TV. Eza na corps moko te oyo ekufi, oyo tomoni euti na kati ya stade ebimi, parce que biso no, biso moko no baartiste totikalaki, bato babimi, biso totikalaki na règle, totikalaki na kati ya stade, totikali komona corps te, moto akufi toye komona yango après. Donc betaki samedi na de dimanche nde baolakisa biso bibembe moko boye. Na mosusu bazwi yango kaka na hôpital, abelaki ne malaria, akufaki, baye babimisi yango, akufaki na stade. Jusque là baenquête ezo Donc star, ozoloba jusque là? Jusque là baenquête ezosalama. Enquête ezosalama. Donc bino mo boza bino sûr te ke concert na bino ememi baincident wana nyonso? Moto akufaki te. Oyo biso, ndenge biso tobimelaki na nde tokomaki bapalais, toyokaki mort d'homme te, toyoka yango après. Alors faut vérifier. Toza na Congo, il y a trop de jaloux. Eza na bato mosusu baza basepelaki te ndenge concert elekaki, bakoma créer bamakambo. Donc c'est à dire totika no justice asala mosala na ye, après tokoyeba oyo justice akoloba na suka. Nde tokoyeba soki eza bongo ndenge bozoloba. Tokosala kaka, tocontribue kaka na bafamille wana. Neti na minute oyo, lokwa tosala nano ndenge nini bozoloba, ndenge rumeur eza. Te, biso toloba te, biso mpe totala na baete batv. Tomonaki ministre ya intérieur ayaki wana, général Kasongo. Balobaki vraiment ke Fally organisateur ya concert. Biso toyebi ke organisateur ya concert eza bongo Fally Ipupa na F'Victeam na ye. Ndenge barumeur eza, bato bakufaki na concert, topesa no bacondoléance na barumeur oyo tozoyoka. Mais avant tosilisa bacondoléance na biso bien bien, toconfirme yango, il faut tozela justice akata likambo. Soki eza bongo, tokoya kaka na bafamille wana kaka nde tosalaka, po Fally mpo asalaka déjà makambo wana. Wana na fondation, apesaka déjà badon, asalaka déjà makambo bo mpona kokunda bato bakufi. Djino, c'est comme soki osepela na liwa bato. Eloko ekamusaka na bato balanda biso vraiment, ntango olobi ke Fally Ipupa asalaka yango déjà, c'est comme si bosatandaki ke bato bakufa, bino après fondation ebima. Non, ntango nalobi asalaka yango déjà, c'est-à-dire quoi? Akabaka déjà sans kutu, akendaka na bahôpitaux, azopesa badon. Est ce que ye moto abelisaka bato wana maladi wana? Ye moto abwakela ye bango? Ntango azosala yango déjà mpona bainnocent na bato oyo ayebi te bongo, peut-être soki ebimi ke effectivement bato wana bakufaki, bakufaki na stade bongo, mpona koaider bafamille wana, eza problème te. Mais totika nano justice asala mosala na ye. Est ce que star, tokoloba ke c'est comme si bino bolingaki bandeko bakufa mpo bino boya bimisa fondation na bino, bamonaki Fally mpo baaidaka bato? Est ce que bafamille wana baluka mbongo, boqualifie bango baluka mbongo, comment? Non, jamais. Biso toyaki concert wana, toyebaka bato bakobima nde bakotaki, nde bakobima. Moto moko asouhaitaka malheur te, mpo baninga malheur moko ekomela. Eza accident ekomi komi, tozela nanu makambo esila na niveau ya justice, bongo tokoyeba na banombre oyo bozotya wana ya ba 11. Bazotya, tozotya te. Bozotya mpo ebembe ezomonana te, mais nombre nde ezomonana. Nombre nde ezomonana. Ebembe ezomonana te, mais nombre nde ezomonana. Tozela justice alandela makambo na ye. Soki esili nde tokoyeba kaka ndenge bakoloba, tokosala mpe kaka ndenge bakoloba. Nayebi ke soye na bino, soye na bango, aya totya bongo, soye na bango eza mabe moko ezala, mais mabe ezala te. Donc nyonso eleka nango calme, donc kimi eza. Merci Gino Loswa. Nyonso oleka nango calme vraiment. Bandeko ebele bakokondane nga, babike Gino aza bosseur ya danger, mais yo okomolobisa no Gino, okomolobisa no Gino, badécouvrir Gino. Susia fila ekoli batialika te mbuyaka nzoto adavilu teteleki mpo nalino mokeri ken mola elengi ya makoso iboya fourchette. Une pierre vaut mieux deux que tilora. Joujou cinquième race, PDG oniva okoboma ngai lebolu tete si bosandi lwa Sandra Dingwindi Dax Colina ye. Donc Gino Loso, on a un album à contrôle. Album à contrôle. La chanson, le titre, c'est Souci. Donc Est-ce que trop que Gino azaka na vocal moko na victime soit? Non, c'est belé belé, mais na yembi po bato ba comprendre que na chanteur naza porte parole te, voilà. Est-ce que okobakisa bango so mwa moko po tokota sikoyo, todécouvrir? Bajo lawela bite electro brian dadimbi mbalino moke balokotaka te eloko na maboko ya moto kota na motema kota motise yanga mama e munume foyer likpoison Fredi Semanga, voilà. Merci vraiment. Donc bato basepeli, bayoki vraiment. Donc moko na bango est victime na ndako, c'est bon. Merci. Je crois que boyoki star na biso Gino par rapport ya basolo vocal na ye oyo, basolo vocaux na ye oyo masala ya kitoko esepelisi bato na palin, esepelisi mpe papa Jean-Marie Kabengele. Vraiment, je crois que na France wana asepeli. Mais star, basolo vocaux ya kitoko boye, banzembo na banzembo mpe bandeko mosusu oyo Fally Ipupa apesa bango basala ya kitoko boye, mais eza na bato balobi Fally aza égoïste, Fally aboyi kotika bapoulain na ye na podium wana bas'exprime, atiki ka bainvité, atikeli Gaz podium mobimba, bino bo accompagner Gaz. Babi c'est comme si bino mpe travail ezalaka mwa mwa. Ngai nalobi kaka bato oyo bayebisi nga yango. Yo moko oza mieux placé peut-être ya korépondre bango. Non, eza programme nde tosalaki, esengaki kende kaka nde. Bon, banzembo mosusu mpe bongaki tobeta oyo esengaki biso fo toyemba ndenge olobi wana, topreste, tosalaki yango te parce que programme echangeaki mwa moke. Programme echangeaki, mais tout elekaki bien. Bakese wana bazalaka bato na biso, baza baartiste, donc c'est à dire ndenge toaccompagnaki bango wana, c'est pas mal. Na nde boaccompagnaki Gaz Mawe te? Ouais, toaccompagne na nzembo na ye ti. Donc ye aye epa na biso, aza mopaya ti, fo toyambe kaka bien ti. Donc mopaya bayamba ye kaka bien po akende na sango ya bien. Donc c'est à dire oyo tosalaki eza oyo ezalaki programmé. Voilà, concert ebele tobeta, ezaka concert eza neti na miti oyo tokoki ebeta esu na stade na Angola. Donc stade Angola bokende kuna? Balanda, balanda mpe kuna, baya otya libaya. Kuna bato bakokufa? Non, eza te bato bakufa, bato bakoya, bakobima bien, sécurité ezala bien. Le 26 toza na stade na Angola, na Luanda, donc voilà. Gino, lelo comparaison koti makasi entre stade ya Fally Ipupa na stade ya Werrason le roi de la forêt. Fally Ipupa azalaka mingi na cité, vraiment trop te na bato mpe azalaka trop trop na bato vraiment te, mpo aza, oyebi kaka niveau na ye ezalaka eza élevé. Mais biso na bino, malgré tout bino mpe boza na niveau élevé, bolandaka ye parce que bato mosusu balobaka bolingaka TV te. Bato misa Fally bazalaka fier, balandaka papa ya bango, bakokoma lokola bamisa BCBG ndenge kaka boye boye na te. So bamisa BG biso bakomaka ndenge nini nde bato balobaka baye bolingaka TV te. Parce que lelo moi bato, je crois que yo moko oyoki yoki nde basala comparaison ya stade ya Werrason le roi de la forêt abeta na stade ya Fally Ipupa. Yo koloba na nini mpona comparaison bato baosala? Est ce que baza na raison kosala comparaison ke Fally atondisi te, Fally Wera atondisaka? Basala comparaison wana mpo retournement esalamaki. So esalamaki te, banga basalango te. Alors bon, ngai esalanga plaisir parce que ndenge bazotia stade na biso na ya vie na biso le roi de la forêt, ndenge olobaka ye tolongi. Tandis que Wera ye moko na le 30 alobi Fally Ipupa ye tolingana, mais bato bazo comparer ye kaka. Bon, wana eza fanatique, fanatique bakangaka sentiment na ye te. Tika fanatique asala makambo ya osala. Mais lelo parmi bato babeta ba stade, biso mpe tokoti na liste. En plus so batie liste yango, donc soki toba le premier te, tokozala ba deuxième. Je pense pas que tozala ba troisième. Je ne pense pas kozala troisième. So premier te, deuxième. Mais bino susu 12 ezalaka, toyebi ezalaka na Wenge, mais bino bolandi 12 ti na Imika, boke ti kokopere na bourgmestre ya Imika, eso ya komi na Kalamu oyo Selo ya beta te. Mpona kaka bobanga ya Selo. Imika eza ya biso te, Imika eza ya l'État. Soki moto aza mal organisé, sikoyo kotisa biso eza Moto aza mal organisé? Ouais, aza mal organisé, parce que même Imika wana ozoloba, bayeba ye kutu teke ye ya kobeta jour wana. Bato babi bino bofinance mpo Selo abeta na Imika te, atyela bino libaya. Soki tongaki tofinance na ntonga, totyango ta parking. Azalaki na problème, asilisaki na dossier na ye te na l'État po aluwaki na Imika te, akobeta ndeni ata yo moko, ata vous-même vraiment. Est ce que wana ozoconfirme population ezotala yo, bachers abonnés nyonso, bachanger discours na bango ke ezalaki bino te moto botrekaki Sele yo? Naza biso te, neti biso mambo bayimika wana etali biso te. C'est-à-dire quoi, toanda raisonner yango même pas na motu na biso. En plus nayebaki, nga nayebaki, soki otali baémission na ebele nasala, nga nayebaki akobeta te, ando asala bacomédie na ye. Auti poto, aye abeta te? Oui, afuti kaka billet ti, afuti kaka billet, abeti ne tour na Kim, otala famille. Ngaka abeta mpe te, aotikalaka mpe kobeta te. Est ce que tokolobaki lelo Selo atiaka un victime na patron nango Fally Ipupa mal à l'aise? Na nzembo nini apesi oyo batikalaki ayindika yango abeta, anga abeta nzembo nini? Aza na baortotanasie, aza na bawenza nzemba, aza na bashabani ndonda, aza na banzembo ne akobeta ti. Yoyebi banzembo? Ata nayebi te, mais batitre nayebi. Toboki yoka batitre banzembo. Biso ozalaki na besoin, bon, ye aza motu akoma osala babenga, akoma omona ye youtubeur moko boye, donc c'est-à-dire akoma osala babese na ye na YouTube. Donc voilà, biso tokozala baadversaire mais te. En plus ye akobangisa biso te. Selo akobangisa bino? Jamais. Tokebeta na Lwanda na stade lisusu, alanda biso, ya tia ata Atlétique, babenga ngo nini? Atlantico. Place bino file na Robino bazopreste, ndeko na biso mpe maestro mpe na Héritier baza wana. Akebeta ata na Atlantique. Bana mike baobeta. Babino file bazobeta Atlantique. Bango nde bana mike. Baza bana mike par rapport ya ye, ye aza mokolo. Alanda biso mpe na Lwanda kuna, ya otiela biso libaya. C'est-à-dire baza bato moko bango mosala bacomédie na bango. Donc voilà, l'essentiel ezalaka biso concert ebetamaki. Abeta ou pas, ça nous regarde pas. Essentiel concert ebetamaki. Biso concert na biso déjà elekaki, stade mpe tikali kuna, tokela yango te. Eza oyo aza na besoin akende, akende kobeta ye moko nde akoyeba. Djino, oza artiste musicien chanteur, komona ndeko na bino mpe Héritier Watanabe, ye mpe abi stade de Martyr le 25 décembre, est ce que ye mpe akoretourne ndenge bino boretournaki? Te, bango mpe bamo français eza ebele. No, bonne chance, bonne chance na bango, bato tu bakoya na nsima, bonne chance. Biso l'essentiel eza kaka guide déjà afongoli nzela. Guide. Comprendre guide. Ebi eloko yango baolinga bino te, bavie baolinga bino te, likwa makambo kowelela wela, okomi so mamba guide. Mais guide di wana ti Guide par rapport à nini? Na génération na ye na abeti stade. Ah bon, par rapport à génération na ye, c'est bon, ça va. Voilà, aza guide to apesi bato bajeune to batikali esprit na miniti oyo, bato to batikali bango raisonne mpe anga biso mpe tokotondisa. Donc c'est à dire apesi bato espoir. Donc Fally Ipupa aza espoir de la jeunesse, to azoconduire jeunesse lelo culturellement, artistiquement, eza ye. Donc tofongoli déjà nzela, baporte ya stade eza nango wana, bagestionnaire mpe baza wana. Oyo aza na mposaka ebeta, afuti mbongo na ye kaka. Sort na yo ndenge oyeba yo mona suka, oyeba sort na yo ndenge ozala. Merci Djino. Nayebi te, oyo eza demande ngambo nasengi yo. Je crois ke bafanatique mpe oyo balingaka yo bakosepela nango, baabonné na biso mpe ya bachaîne na biso bakosepela nango, bacontinue toujours kosabonner massivement na baoyo baza na baabonné te. Vraiment ekosala bien. Parti mwa moke ya seyo, parce que nzembo ezorenie na baTikTok, nzembo ezorenie na batelefone na bachéri, batonton na baterrasse, babar seyo. Mais biso na nga soki oyembi yango te, bien te. Ota motema na nga mobimba, ofondema seyo, mosusu te, mama mokonzi. Nayebi kaka mwa parti wana, baki esomba, batélécharge yango na baYouTube. Tiki bango na posa. Kasi fo batika na posa mpo batélécharge bien. Soki nayebi yango nyonso, omona teke misusu bamisu bakoenregistre akomoyoka kaka oyo ya ngai. Sikoyo moya somba nzembo eza te. Parlons de disque d'or. Tokomokende biso vraiment na suka, mais tokozanga te kolobela disque d'or oyo ezalaki présenté na Stade des Martyrs, oyo bato ebele balobi ke disque d'or wana, après 5 ans, Fally mpo patika otiela yango mbanga. Après 5 ans, eza disque d'or oyo peut-être ezalaki na makambo ebele. Bamisusu mpe oyo batraitaka ye na bafaçon mo tokoloba te, babi apesi pesi trop, yango ti bapesi ye disque d'or. Apesi pesi. Bape apesi pesi, toyebi te soki kopesa yango sacrifice, kopesa yango mbongo, kopesa yango, toyebi te. Non, eza mérite. Moto oyo amérité. En plus, Fally Ipupa aza artiste congolais aévoluera awa na Congo. Donc c'est à dire quoi, aza premier musicien congolais oyo aévoluera awa na Congo azwa disque d'or certifié par les Français na SNEP, comprendre? Donc c'est à dire aza moto ya liboso. Donc ntango tozoloba lelo, aza premier artiste congolais oyo aleki bato tout. Toboya yango ndenge nini? Parce que SNEP na apesi artiste congolais te, à part baoyo baévoluaka na Poto, baDadju, banani, baGims. Oyo évoluaka na Congo, aza premier artiste. Donc c'est à dire c'est un homme à féliciter. En plus, SNEP eza lokola badisque d'or na biso tozwakazwaka te na bamaison de Yabengi na tuna baoyo bavieux bazwa, baKoffi bazwa, baWerra bazwa, baJB bazwa, badouble, baFabregas kuta tozwa awa badouble ya lisusu. Non, wana eza badisque d'or mo maison ya production ataliki, otekeli ye, oteki 100 000, apesi. Wana eza maison ya production moto apesi yo disque d'or. Mais sikoyo maison oyo eza, nakoloba nini, maison oyo eza qualifié. Qualifié, voilà, oyo eza reconnu, oyo epesaka bato disque d'or na France, eza SNEP. Yango nde Fally azwi. Biso mpe tozwa disque d'or na trois chaînes, comprendre? Eza disque d'or maison de production moto epesi. Mais sikoyo motu oyo aza qualifié, oyo aza mpena ke ye nde moto apesaka bato disque d'or, baartiste nyonso tu ya monde, eza SNEP. Place biso tozwi sikoyo disque d'or ya Tokos, Tokos 1. Donc voilà, eza ke baoyo mpe ya kala wana eza nango badisque d'or, mais certifié par les maisons de production. Mais oyo sikoyo eza certifié na maison oyo eza reconnu, oyo bato bayebi, oyo monde entier eyebi ke bango nde bapesa bato disque d'or na France, yango biso tozwi. Donc mabeka so tolobi boye, tokomi baorgueil. Okomi baorgueil. Tokomi baorgueil. Merci vraiment, je crois que Jike Kanangila okondane nga te, tokomi biso na suka. Vraiment merci na Sergon Kapanga, cordon na biso. Vraiment merci na tout baolanda biso massivement. Mais question moko etikali oyo bato ebele basepozaka nango, basepozaka nango, Djino Loswa: pourquoi Fally Ipupa asala système te ndenge bandeko mosusu bazalaka ya orchestre? Ye amaintenant toujours kaka groupe d'accompagnement. Est ce que na groupe d'accompagnement na bino bamusicien bose retrouvaka na kati mpe? Pourquoi groupe d'accompagnement? Dernière question vraiment yango wana. Tokotika ye mosusu kaka mwa koyemba moke, osepelisa bafan na yo. Bon, groupe d'accompagnement eza mabe te. Lelo mpe baorchestre ezala esu te, nayebi te mpe moto oleka awa na banzela, yo mona bakomaka susu ikolangalanga to Quartier Latin, ekomaka Nyoka Longo ya concert, Koffi Olomide ya concert, nani oyo nani oyo ya concert, Werrason na concert, JB Mpiana na concert. Donc tout wana ekóma nango bagroupe d'accompagnement, mais sans le savoir, bayebi te ke baza koaccompagne nde leader moko, comprendre? Bon, orchestre ekufa. Orchestre ezala mbela Wenge Musique ya 4 x 4, tout terrain, otie tembe, tomoni yango, Quartier Latin. Orchestre ekufa kufa, ekóma nango bagroupe d'accompagnement. Mais sikoyo lokola bato baza baignorant, atikalaka te. Biso tobetaka na Maison Mère, oui, ozobeta na Maison Mère, mais batiaka banderole, batiaka lisusu Maison Mère te, bakoma batiaka Werrason na concert. Donc voilà, biso tu tokoma biso na bagroupe d'accompagnement, parce que groupe d'accompagnement eza différent na orchestre. Orchestre eza monde ezalaki baWenge. Donc c'est à dire eza orchestre ya motu moko te. Werrason azalaki wana, naopesa exemple kaka typique pour comprendre. Donc c'est à dire neti Zaiko, okuta Bozi azalaki, Evoloko azalaki, ve Nyoka Longo azalaki. Donc c'est à dire orchestre nde yango wana. Aoyo mpe etikala ezala yango, to accompagnaka baleader, accompagnaka baleader. Et en plus, biso to se retrouvera, to se retrouvera. To se retrouvera vraiment. Baye ba voyage bokendaka na bino, mais ko se retrouver vraiment ezalaka te. Te, biso bapesaka biso, biso tozwaka mbongo par prestation. Nde tobetaki na Martyr, bakateli biso moke na biso. Place tout tokebeta, soki concert esili, ozwi mbongo nokei. Voilà, biso tokendaka nango bongo. Donc jamais moto moko alinga travailler en vain comme ça. Donc c'est à dire ozwaka rien. Mpo ozalaka pembeni na Fally Ipupa, oyaka kaka. Merci vraiment. Wana ezalaki invité na biso moko ya bapoulain ya F Victime, vraiment ya Fally Ipupa. Ezalaki plaisir ya kozala na plateau, vraiment. Donc na bachaîne na biso, bocontinue toujours kosabonner, esala biso bien na plaisir, vraiment. Donc tokomi biso na suka déjà. Star, nayebi te, baremerciement na yo soki ezali, mpe numéro ya contact na baabonné oyo baza nango te, mpe na bafan no baoyo baperda perda numéro na yo, ekosala bien. Ouais, merci beaucoup. Napesa nano merci na bato tout oyo base présentaki na stade le 29. Bao bakufaki te, bao bakufaki te. Nga no namoni bango te. Nga na oyo babimaki, oyo bakotaki, babimaki, bazongi ya bandako. Bao bakufaki wana, tozela toconfirme po topesa bango bacondoléance, comprendre. Donc voilà. Donc c'est à dire, napesi merci na bato tout oyo bazalaki présent na stade. Merci na soutien na bino, vraiment. Donc bolakisi biso mpena ke bolingaka biso, bolingaka Fally Ipupa, bolingaka F. Donc programme ezocontinue, je pense, si Dieu le fait, ti ba le 5, le 6 awa tozala na Braza. Après Braza, le 11 toza na kati ya Lubumbashi avec Stone Mukendi, le boss. Donc wana ya baproduction na ye, tozala na Lubumbashi le 11. Le 26 toza na Lwanda. Question moko eyeli ngai: babi Fally mpo bapekisi ye abima libanda mboka te. Ezolobama trop, babi Fally bapekisi ye abima libanda mboka te. Bato na clôturaki na nga population ezoloba na cité nga mpe lelo lela na ntongo, 3 à 4 personnes bayebisi ngango Fally bapekisi abima te ti bakosala baenquête. Mais baenquête ezosalama déjà. Mais bapekisi abima libanda mboka te. Non, toyoka, olandaka barumeur te na balabala te. Oyo oza journaliste, il faut vérifier. Yango bana tuni yo nde na vérifie mbala moko, mbala moko. Baopekise pourquoi? Parce que Fally moto abomi bato? Non. Bakokende poto, mambo to enquête etikala. Akokima motu te. Parce que Fally akokima na makambo yango ndenge bozolobela wana, c'est Fally akokima Kongo. Merci ndenge tozwaka précision, baremerciement na. C'est-à-dire, napesi mbote na ngai epai ya Lino Moke, Hollandais noir. Napesi mbote le bon, le tete, le vrai. Napesi su mbote na ngai epai ya Juju 5e race, Trésor Finda Makila, bachampion na Boston, Lionel Jospin Palais, tonton manager, grand frère propre. Napesi mbote na ngai na bato tu balingaka biso, mpe na ngai Pacheli Katembo, Chaleur ya Lwanda. Napesi mbote na la mama Ajar na kati ya Lwanda. Tozoya déjà kala mingi te, tokomonana. Donc vrai chéri ya Lwanda ye wana. Napesi mbote na bato tu, bawarrior tu oyo balingaka biso tokos. Na te numéro contact opesa te? Ouais, bon, oyo bana mpesi bacontacte nga mwa libanga, parce que studio ezocontinue. Plus 243 83 11 74 104, plus 243 83 11 74 104. Donc wana soki okomeli nga WhatsApp, makambo tout direct. Donc merci Star. Tobombi mwa moke, biso to désannonce na biso ndenge ezala toujours kaka. Merci na Second Kapanga, merci na Jike Kabengela, merci na bato tout oyo balingaka Prince Ka, le parfum de la presse, journaliste international, roi du Congo central, autrement dit Mora Nzambe. Merci aussi na papa Jean-Marie Kabengele, vraiment. Donc ça sera toujours bien. Merci aussi na papa Guylain Tissol, pourquoi pas na Bruno Lubika Mbongo ya propre, hein. Merci na ye vraiment. Quant à moi, je vous dis merci na de tout oyo bapesa biso toujours confiance, ba oyo balanda biso, ba oyo baosabonne, esala biso plaisir na kitoko, vraiment. Ça nayebi te kosepelisa su bafanatique ya Fally mpo pata na mwa morceau mwa beto soki tosisi na biso. Amor, amour, amour. Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans mon livre, mais mi amour m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, il s'endort plein de remords. Nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh. Zongelanga, zongelanga, mon bébé. Ah, zonga. Amor, amour. Merci, merci vraiment, Gino. Merci vraiment, et ça lui plaisir. Donc, bye, tokutani mbala ya nsima.